Bapato baa na bapani, mais mwa basese bapani te, po mbongo ezocircule te. Mbongo ezomonana te. Bato mosusu bazobenga, oke bosali devis yana, bapasi biso tokotisa devis ntango mosusu mpe deuxième mois yango. Oh, devis kaka mpe ba 2 mois? 2 mois. Soki donc soki abenga, seke nano nazwi mbongo te, maître, bopatiente yango, moni okuti garage boye. Mpona kobongisa, peut-être supposons ke bamwinda motuka ezopela te, okosala neti nini? Soki bamwinda epela te, totalaka nano est-ce courant ezokoma. Otali courant ekomi, après siko otali minda, minda ezopela te, mais courant ezali. Otali, olongoli minda na place, oteste yango. Soki minda eza ya kokufa, oyebisi mokolo motuka minda eza ya kokufa, tochange. Ntango bochange, botie moni, tosala marque. Na bato bato ya bato na mai? Tosala na babato. Ah bon? Tosala. Donc oza sans frontière? Nga naza sans frontière, bagrand car nyonso linga biso tosala. Kaka oza nzoto moke boye, mama minene na yo nde tosala yango. Minene oyo Nzambe atie kati nanga nde sikoyo yango moto eloba kaka bamosala oyo, babiloko kosomba nao, biloko achat ya biloko na nde mbongo na so ezomata, achat ya biloko eza nao cher, parce que main d'œuvre na biso eza mokie. Ok, na devis bosalaka, bosala devis monene, mais devis cher, mais main d'œuvre. Main d'œuvre mokie. Mpona nini? Pata kosomba eloko ya 500 $, mais ata mosu abiso main d'œuvre 20 $, alia 20 $ nyonso. Ok, ntango olie, lobi ntango lobi eza ya Nzambe, eza ya yo. Mbula mpe ekobeta, bosali te. Toyaka mpe, tovandi, tozosala mpe te, soso tobombaki te, tovivre nde. Vraiment, en tout cas. Nde nayaki, ezalaki ba 2010. Depuis 2010 ti lelo naza na mosala oyo. Donc mosala ezosunga nga kolesa ndako na mamutu kaka kopo. Banda 2010 ozala? Banda 2010 naza. Na tela papa na bino ti oyo bozalaka na tela papa ya bino? Nazali, mpo papa azalaka soki akufa, totikala siko biso nde totika na atelier. Soki totikala nde na atelier, atelier tika nde sikoyo ya biso bana. Très heureuse de vous retrouver encore une fois de plus. Toujours sur notre chaîne, on dirait que Gemidor TV. Abonnez-vous massivement, likez, partagez. Quand vous et ça vraiment la vôtre kitoko makasi. Là, je vous souhaite déjà bienvenue dans notre émission. Bayeba Kenda Sango. Kenda Sango, une émission présentée toujours par la vôtre Aurélie Vang, la maman des garçons capables, autrement dit la mbingazor de la presse congolaise. Et moi, je suis Mizraka. 1m75 et likolo nango, ça aide kilo, il y a une vraie taille. Aurélie Vang, mikolo vraiment, Aurélie Vang, na kosepela nazwelaka bino vraiment badescente, bodécouvrir vraiment badécouverte oyo nakosalelaka bino, bomeka mpe koyeba comment est ce que ville province ya Kinshasa toévoluaka na badomaine songolo. Dernièrement nalakisaki bino comment est ce que bamenuisier basalaka mosala, makambo badifficulté bakutana nango. Na asi bosepelaki, bobenge Aurélie Vango, esalenga vraiment bien makasi. Lelo Aurélie Vango, na cadre ka ya découverte na osalela bino na ye vraiment na Kasavubu awa, toza vraiment mingimingi na Force Asosa, place oyo wapi Aurélie Vango na ye na atelier ya mécanicien, parce bamécanicien bazali. Tomeka mpe kosola mpe na bamécanicien bango mpe basungaka biso mpo mituka etambola kitoko. Toza vraiment awa, tomeka mpe kosola na bango, toyeba comment est-ce que baréalisa kobongisa mituka na biso, comment est-ce que misala yango ya bango ya kimécanicien eapportelaka bango nini, est-ce que base retrouvaka na mosala yango. Ensemble na bino, todécouvrir yango ensemble po vraiment esala bien makasi. Napesi merci mingi na papa Deo Nzinga, le grand archiviste, mon boss. Balobi patron moko ya motema malamu, baboss boye jamais bazala na internet. Ozalaka papa Deo Nzinga, osalaka makambo mpe pourquoi pas toi, mon ami de tous les temps, de tous les jours. Babi biso awa mosala, Héritier Matengo abi biso awa, todiskutaka te, tosalaka te. Soki kosala, loba tosani entre biso, ekosuka entre biso. Tokenda nango vraiment bongo, tokodécouvrir na bino, tokosenga mosala kitoko. Joyeux anniversaire à notre fille Carmeli Umba, balobi mwana ya notre ingénieur Patrick, ah, ingénieur Moulumba. En tout cas, Mbote Baby Siko Ozali. En tout cas, je ne serai pas trop kilométrique, le réalisateur le plus intelligent. Et ce matin, on sunganga na zombala moko ba mécanicien na biso. Tolek. Bana Ngola, Gemidor TV, kende liboso, avance. Gemidor TV eye na makambo kitoko, eye na makambo ya malonga. Bacomédien nyonso bino bolukaka, baoyo babunga kala, bazali awa na kati. Bamusike nyonso bolukaka, oyo babunga kala, bazali awa na kati. Nyonso tu tozosala awa eza super canon, eza super barbara, eza kosalama kitoko makasi. Bandeko na ngai, papa Deyo Nzinga ozosala mosala na yo kitoko. Bobosana te, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement, totombola mosala, tokende liboso. Aligo baémission kitoko, bamusique ya kitoko, bathéâtre ya kitoko, nyonso tu ya kitoko eza na Gemidor TV. Bokende mosika te, abonnez-vous massivement, toza wana, let's go. L'initiateur, c'était Vraiment awa ndenge nalobeli na bino, toza awa na kati ya garage, tomeka mpe kosolola na maître Jansier. Maître Jansier. Maître Jansier, ye mpenza aza électricien ya mutuka. Vraiment toza na ye, vraiment atomeka mpe kosolola. Maître Jansier, bonjour. Bonjour maman. Boni santé? Santé bien, maman. Ok, tomoni yo awa en pleine boulot. Limbisa biso, talaka biso découverte, ebonga mpe tokuta en pleine boulot po vraiment esala bien makasi. Maître Jansier, tomeka mpe kobanda wana na ebandeli. Maître Jansier, mosala na yo oyo obi oza nani? Électricien auto. Électricien auto. Ah. Oyekola wapi? Nayebana kaka na garage mpo na biso awa, garage ya papa biso. Ata na sisi na baclasse de père alobaki te, faut oyeba mosala maboko, po mosala maboko eza eloko ta mosusu Nzambe apesanga cadeau, apesanga mpena na botama nango. Babana nazalaki mwana moke, nanokomeka kobongisa baradio, biloko ebele ebele, ntina natangi mpe classe, nasali électronique na classe. Nde ntango tika yo vide mpe radio mpo naya kaka kosala. Orejoindre ye na Rejoindre na atelier. Nde nayaki, ezalaki ba 2010. Depuis 2010 ti lelo naza na mosala oyo. Donc mosala ezosunga nga kolesa ndako na mamutu kaka po. Banda 2010 ozala banda awa? 2010 naza. Na atelier papa na bino? Ti oyebi ozalaka na atelier papa na bino? Nazali, po papa azalaka soki akufa, totikala siko biso nde totika na atelier. Soki totikala nde na atelier, atelier tika nde sikoyo ya biso bana, biso nde tolandelaka ndenge mosala ezokende. Toza mpe na baélève mosusu, tozozwa, tozoinitie bango kaka nde ezalaka. Ok, oza na baélève mosusu, ozoinitie bango kaka ndenge yo moko olobaki papa kenda atika biso, yo moko ozwa relève. Nayoki olobi boza bozozwa, est ce que bandeko no mosusu mpe na mosala oyo barejoindre yo na mosala oyo, to oyo oza kaka yo moko? Te, toza mibale. Toza na grand frère na nga, tosalaka na ye awa. Boye aza ancien, azalaki ayaka liboso na nga, nga na ye na nsima. Toza biso mibale na ye nde tosalaka awa. Ok, vraiment maître Jansi, ce koyebisa biso na lisolo oyo, comment est ce que bodécouvraka mosala? Peut-être mutuka eye eya na problème ya babenga yango nini, courant? Courant. Courant, bodécouvre yango ndeni? Bon, toza na baappareil tosalela. Wana tester, moto akoya boye, soit minde ezopela te, soit courant moko ekimi na mutuka, soit mémoire ezopesa te. Toza na baappareil po technologie mpe ezoévolue par rapport nde tonosala misala na kana lelo, échange. Toza na tester électrique, eza lokola tester ya courant ndako, mais soki yango eza ya 12 volt. Yango tosalelaka. Yaka forme moko? Eyaka forme moko, mais soki eza na Bongo nango? singa, yango oyo, yango eza na singa na Elise te, osunga biso, hein. Moni, yango eza na singa na pince nango, tokangaka na batterie. Bandi kolandela sikoyo batension nyonso ya courant, soki ezokoma bien te, ezokoma bien te. Par là sikoyo bodécouvrir maladi. Maladi. À part wana, toza su na bamachine ya checking tosalelaka. Machine ya checking ezali wana kolanda bapanne électronique, bapanne ezaki eza na mémoire, eza na bacapteur. Wana soki tosalelaka machine ya checking. Na pratique ya tester oyo, nakokende partout na tester kaka moko. Ka tester oyo olakisi nga oyo? Nakoyelongo mpe mbongo ebele. Vraiment. Kaka wana ntango odécouvrir, surtout bodécouvrir yango mpona kobongisa, peut-être supposons ke bamwinda motuka ezopela te, okosala neti nini? So bamwinda epela te, totalaka nano est-ce courant ezokoma. Otali courant ekomi, après siko otali minda, minda ezopela te mais courant ezali. Otali, olongoli minda na place, oteste yango, soki minda eza ya kokufa, oyebisi mokolo motuka minda eza ya kokufa, tochange. Ntango bochange, botie moni epeli. So mpe minda eza bien ke opesa epelaka te, olandi sikoyo circuit ntina commandeur, donc na commande oyo ekomandaka po minda epela. Olandi bafusible eza bien, tomoni ke epelaka te, baminda mpe eza bien. Oke sikoyo na kati, otali commodore, so omoni basorti ya commodore eza Biso toza baélectricien, toza nini, obi nini? Électricien. Électricien te, nesinga naza nango te. Bacommodore ozoloba, nazo comprendre te. Biso batunanga na bacommentaire, okali fango commodore wana? Commodore eza lokola eloko bapeliselaka, pièce oyo bapeliselaka, oyo bakomandelaka. Omoni, komandaka neti levier de vitesse, okoti première, deuxième, yango mpe eza ekomandaka minda epela. Très bien. Ekomande minda epeli. So omoni ke epeli te, balato na ndenge bango nyonso eza bien, toke siko na kati, tona siko commande nango wana. Très bien. So tomoni commande, bamisa bacourant, comme so tolanda circuit ndenge ezali na mutuka, peut-être basinga kokatana quelque part, faut tolanda, toyeba courant ekatani, est ce que esalaki coup circuit. Donc nyonso wana faut toyebi na bacouleur même ya basingaki, oyo eza singa ya boye, oyo singa ya boye. Il faut ozala na maîtrise ya mambo wana nyonso. Yango moni mosala na so ezalaka mpena temps mpo okóma mpena maître, okóma mûr nango, ezalaka temps makasi, ezoloko ya 2 ans, 3 ans te. Ozali, pardon, mpo motu abima électricien auto, nde olobi électricien auto ya mutuka, Il faut ozwa plus ou moins combien de temps? Donc po soki moto aza nde motu, eza soki edema na motu ya motu. Ya na mosusu, bato mosusu aza même na classe, ayaki motu makasi. Très bien. Ya na mosusu, motu eza pete, oapprendre ye, mama comprendre, parce que domaine oyo eza domaine ekokota prison ya électricité oyo. Na nde nini? Okosala Na nzoto ya motu te, kokota prison? Yango kutu eleki na nzoto ya motu. Pardon? Eleki na nzoto ya motu. Comment expliquer? Onde eza bokosala kaka, ochange kaka mwinda pamba to fusible, mais tala eke epeli moto, ozongela sikoyo yo moto osala ye mosala. Ozelo problème omo olobi wana intéressé na makasi. Abonné fidèle de Gemidor TV, bolandaka ensemble. Okobongisa eloko moko na motuka mso, ochange oka fusible, mais ntango otie yango na ndenge pene elongo bani te, motuka ekei, motuka mpe peli. Epeli moto, mokolo motuka ozonga sikoyo mpa na yo, yo moto osimbaki place wana mpo motuka na esani. Epela moto. Yango omoni, mosala oyo eza mosala ezwaka biso temps. Depuis okoma mur, okozwa mpe mosusu 6 à 7 ans. Ah bon? Wana soki mpena mur. Eza mosala université. Eza mosala te ke 2 ans, 3 ans okomi kosala te. Eza mosala foza okisa mpena esprit. Kisiti ya motema. Ozwi mambo ya mbongo te, mopanzi otie mpena concentration na mosala, bandi kolandela malema malema. Donc ntango okoma deya ba 5 à 6 ans, okomi sikoyo oyeba mosala ndenge évolue. Okoti yango mpenza, ofandisi mpenza domaine wana. Kaka 2 ans, 3 ans, mama, bando okangakanga kaka, bando obengaka baparent, bando obengaka bamaître: tala élève nini asalaki mosala, esimbaki te, élève nini asalaki. Donc tokutaka mama wana ebele, otili mpena moto aki asali mosala boye, retour ezo. Bana Ngola, Gemidor TV kende liboso, avance. Gemidor TV eye na makambo kitoko, eye na makambo ya malonga. Bacomédien nyonso bino bolukaka, baoyo babunga kala, bazali awa na kati. Bamusike nyonso bolukaka, oyo babunga kala, bazali awa na kati. Nyonso tu tozosala awa eza super canon, eza super barbara, eza kosalama kitoko makasi. Bandeko na ngai, papa Deyo Nzinga ozosala mosala yo kitoko. Bobosana te, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Totombola mosala, tokende liboso. Aligo baémission kitoko, bamusique ya kitoko, bathéâtre ya kitoko, nyonso tu ya kitoko eza na Gemidor TV. Bokende mosika te, abonnez-vous massivement. Toza wana, let's go. L'initiateur, c'était Yonzinga. Ntango moto aye, toyandi kolakise malema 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 ti akomesana. Tootine badépannage, badépannage ya makasi makasi te. Yango bapetepete. Fongola boye, fongola démarre, fongola tena te, panza wana. Betape ya liboso tobandaka nango malema malema. Oni siko po tokotise na singa, ezwaka mwa temps. Fa bango na badémarre, batena te, kochange mwa ampoule, change mwa soke. Ozolandela ye. Sikoyo po kota mena na domaine ya singa, kopanza boye. Ndenge opanzi boye. Donc wana sikoyo eza mambo ezwaka pena. Osala motuka opération. Ezwaka pena temps. Mosala oyo nde tosala yango eza na baplusieurs permis totambolaka nango. Il faut moto azwa pena temps, azwi temps, ayekola, yekola, comprendre bacircuit nyonso ndenge fonctionne na motuka. Nde sikoyo akolobaki na minute nayebi mosala. Na minute oyo nayebi mosala. Ndenge olobi, est ce que nde mpena boza mpena boye, bozwaka mpe chance ozala na baélève oyo baza patient? Parce que bajeune ebele bakoma, soki aye mosala lelo, lobi akoma osala comparaison na maître. Maître ekotaki sa, mais namoni apesi biso 5000. Tomona yango mpe bete etambola mpe na batele. Est ce que ozwa mpe chance ozala na baélève ya patient oyo mpenza aye koyekola mosala, otuna mbongo mopanzi? Eloko ya liboso ezalaka discipline ya place oyo okomeli, parce que biso depuis maître na biso azalaka, toza na discipline. Ya nini? Ya liboso nano, mambo olobi, mama, discipline ya liboso eza na garage na biso, baélève wana lokosa mbongo. Très bien. Ntango oye, tokoyebi biso nano eloko ndenge oye boye, mambo nyonso anosala bosana, osala lokola obandeli à zéro. Très bien. Oza suna eloko te, siko oyo apprendre, bapesaka yo kombe, bapesaka yo te, yo kotala wana te. Très bien. Yotala no mosala oyo, po soki oyebi, ntango mosusu oyo bando koluka bapesa yo 5000, yo mozwa ntango mosusu 20 $. Très bien. Ozomona sikoyo? Donc yango sikoyo discipline ateme ekota biso nyonso, même baélève na so baye, bazala na patience wana. Okoki osali mosala, ozwi 100 $, oyo kopesa ye aa na temps. Ah, temps discuter te. Ayebi ke ngai na yo oyekola, naye nde nazwa mayele, eza pa maître, ekoma mpa na nga. Vraiment, mayele eza pa maître, ekoma pa ya yo. Maître, nito oyeba difficulté nini bokutana nango na mosala oyo? Badifficulté eza ebele, mama. Par exemple? Difficulté liboso eza, moni, toza na mboka moko eza mambo ebele, tokoba mambo ya leta te, mambo nini te, mais toza na badifficulté ebele na mosala. So ya liboso eza bato wana tosalela misala, tellement réputation ya Congolais ebeba. Nono bamiyibi. Surtout bino bato misala maboko. Biso bato misala maboko, baka toa miyibi. Ntango mosusu okoya na mutuka na so, mama, nde eza boye awa, esengi tosala, tosala boye. Peut-être moto mosusu asalaka kuna, eza boye, eza boye. Otambola déjà place mosusu abakomela yo. Mais sikoyo biso, ntango mosusu tozwi nde solution. Ntango oloba, ntango mosusu aya monoko mabe. Bon, tokutana mosusu ebele, mais so nde oloba ngo awa, badifficulté ezaka ebele. Yebisa biso toyeba, parce que yo okutana nango, biso ozalaka te. Toyebi lelo kokuta, toyeba difficulté yango eza banini oyo okutana nango. Donc badifficulté mosusu ezaka nini? Nayebi soki moto akoya na mutuka boyebi so, faut tosala, tosala boye, mais mpo na ye azomonake motu alingi alianga mbongo. Okanangi nalia mbongo, ndenge nasunga nde mpo ocontinue kotambola na mutuka no ndenge esengeli. Très bien. Koma kaka bango mpe bakangi yo moyibi na eloko mota mosusu ya 10 $. Vraiment. Yana baninga mosusu mpe bakota baprison na biloko ba 10 $, 20 $. Akotela yango mpe. Akotela yango prison. Difficulté mosusu eza nini? Kaka bamosala oyo, babiloko kosomba nao, biloko, achat ya biloko na nde mbongo na so ezomata, achat ya biloko eza nao cher, parce que main d'œuvre na biso eza mokie. Ok, na devis bosalaka, bosala devis monene, mais devis cher, mais main d'œuvre. Main d'œuvre mokie. Mpona nini? Pata kosomba eloko ya 500 $, mais ata mosusu abiso main d'œuvre 20 $. Ah bon? Ozomona. Asombi pièce ya 500 $, mais yo main d'œuvre na yo 20 $. Maintenant mosusu ezeke na ndenge ya logique, ezalaka main d'œuvre ezalaka 30 % ya pièce osombi. Vraiment, na ndenge ya logique ya mosala na bino. Mais sikoyo tokipa suma mwa te, koma otala na nde mboka ezaleli. Moto akoya boye, bosali devis, ta mosusu bosali ta mosusu ya 300, 400 $, opesi ye, botali, bon, totia main d'œuvre, totia 200, ekoma ata 700. Mais ye so oyebisi, ntango bosala mosala esili, asoki biloko nyonso normal, ekomaki main d'œuvre otiaki eza cher, nakaka ata mosusu na 50 $. Atali quantité ya mosala bosaleli ye te. Na gravité nango. Gravité nango, na souffrance, façon bonyokomi na mosala wana, ye azwi 50 $ apesi. Bon, ndenge maître na so asoki mbongo, baboyaka te. Mbongo baboyaka te, mais likolo nango eza mosala na bino. Soki osala yango mabe moko, ti oloba a botambola na prison. Pourquoi bozalaka na rigueur vie ya baclient na bino? Botala mosusu, soki osali bongo, atikalaki mpa motu mosusu to ndeni, parce que mosala oyo eza mosala risque nde ye motu oloba. Totalaka nyonso wana kutu nanu te, mais totala na relation. Mpona kosalela mosala, opesinga mbongo moke, mais lobi oyelinga moto apesinga plus que wana. Très bien. Omona, ntango mosusu nasalela mosala moko, nakozwi yango ntango mosusu 500, yo opesinga yango 10 $, nazwi. Mais lobi kuna, ntango mosusu elinga motu mosusu ayelinga ntango mosusu plus konga nasengaka wana. Toluka na ogarde relation wana nde mpe maître so alakisa biso kobengana client te. Ezala futi, ala futi te, lobi soki aye, yamba ye. Peut-être eka na nzela na ye mpe aoyeli motu mosusu, motu wana apesi mambo ya bien. Ok, vraiment. Ok, est ce que barevenu bozwaka na mosala na bino nde outi koexpliquer nga wana esuffisaka mpe ke bose nourrir? Oza na mwasi na bana, ose permettre mpe kofutela bana minerval, baliaka mpe chaque jour kaka na mosala oyo, na barémunération ozwaka epermettre? Bon, eza kaka mambo ya discipline. Yango nde nayebisaki yo, motu nyonso, technicien nyonso na Kisasa asimbaka mbongo. Bato bayebi ke technicien asimbaka mbongo, bayebi ke technicien baa na mbongo, mais eza sikoyo mambo ya discipline. Nakozala nazwaka 50 $ par temps mosusu, na semaine moko nazwi 50 $, mais naa na mwasi na bana, nafutela ndako. Nayebi ndeni ya kopartage mbongo wana mpona kende badépense inutile te. Mpona mikeke revenu ndenge eza moke, peut-être na momba nasimbaka kaka 200, parce que 200 nafuna yeba kofuta ndako, kofuta bana minerva na kolia ya ndako. Parce que so mipesi ba discipline na te, eza kaka ozwi mbongo olie, olobi na ozwa kaka lobi mpo oyeba ozwi te. Ozwi te. Yango sikoyo mwa batechnicien tobima mingi miyibi mpona mambo wana. Wana moto mosusu okei na mutuka, ntango kaka okomi, amisali kutu ata mosala te, mabiso ya mbongo ebele mpe epani esi te. Pourquoi? Parce que mbongo azwaki lobi déjà, asalelaki nyonso, aye lisusu azwa mosusu. Ok, bamosusu omona pièce na yo eza bien, azwi kaka pièce na bongisi, akosi oke somba. Osombi. Yango mona kobenga technicien, parce que batechnicien ebele bakokotisa kaka elobi na ozwa. Très bien, bozala bato badechak. Donc to bata chaque chaque nayebi ke lelo na abimi te, lobi so nabimi na ozwa. Lelo nazwi 20, alobi na kozwa mpe 50, alia 20 $ nyonso. Ok, ntango olie lobi, ntango lobi eza ya Nzambe, eza ya yo. Très bien, mbula mpe ekobeta, bosali mosala te. Toyaka mpe, tovandi, tozosala mpe te, soso tobombaki te, tovivre nde. Vraiment, en tout cas siko avantage ya mosala oyo ezali? Bon, avantage eza ebele, avantage ebele. Barelation nano ya makasi, comme soso baplace oyo tokanaka te, tokota baplace mosusu, babiro baministre, tokota place ebele mpena oyo ezake oyo ntango mosusu tokanaka te na kokóma place wana mokomi. Nzela mosala. Nzela mosala oyo. Efungoli so baporte ebele ya minene ya minene ya kosakana te. Baporte ebele ebele ya minene ya kosakana te. Naye okutu en pleine mosala, nayebi te oza électricien ya bamarke nyonso to ya motuka, ou soit oza électricien auto na bamutuka moko ya marke moko différent? Explique nga nani. Biso tosala neti biso awa na garage, tosala ya marke nyonso. Oyebongisa moto. Oyo eza Toyota Prado. Ok, eza problème nini? Ezalaki na court circuit, bachangeaki boîte. Ntango bachange boîte, basinga oyo eleka likolo ya moteur. Tie bate osunga biso babi basinga mo elekaki yanga na omona bien te. Basinga oyo ozomona oyo ekolaki na boîte, esangani na boîte. Ntango bakangi boîte, basinga ekangami na boîte na moteur. Ntango mutuka edémarre, epesi court circuit, ezikisi basinga ntina kati. Yango tozosala, tofungoli faisceau nyonso, tozongisi basinga normal. Sikoyo tozo isole mpo todémarre car, tomeka bino. Soki esali normal, tobengi mokolo nango ya ye, aretire car na ye, afuti biso mbongo na biso, akei na motuka na. Motuka esalaki déjà court circuit boye, maître Jansi, oza sûr ke kobonga ekosala ntango yo kosimba yango ekokende esu te? Lobilobi ndenge elando na makala po ye moko olobi ke totambolaka na prison pembeni na mosala na bino. Ebonga, eza mosala tosala deya, tomesana nango. Donc tosala boye, eza deya da 80 % déjà ya mosala oyo tobanda kosala, ekomi da presque na suka. Ok, bandaki yo mokoni? Bandaki yango lobi. Ndabo deya komi na 80 % esila. So toisole kaka liboso awa, tosali na se, todémarre, esili, tomeki biloko so esali normal, tolibere motuka, eke nango. Eluye motuka eke nango. Sikoyo na garage nde boza, boza kaka spécialité, kaka spécialité na misala kaka électro auto, to bozasala mosala mosusu bosalaka te? Bon, awa tosalaka électricité auto, tosalaka électronique, baclé, kochecker bacar, bapanne électronique tosalaka. Biso toza biso bamécanicien na biso awa, eza atelier monene, toza na bamécanicien, biso baélectricien tozali. Ngango mpe naza électronicien, nasala bamakambo etali checking, kolanda bacourant électronique, bacourant ezalaka ya mike mike, ezalaka ya bamémoire, tosalaka nyonso wana. Sikoyo na ye awa nayebi te motuka ozali nango kaka yango oyo, mpo namona mituka eza te. Nayebi te, garage eza kaka boye, bakilia baza te to ndeni? Parce que toni, c'est plutôt Héritier Matengo souvent wana, parce que namona kaka mwa mituka okonte. Mituka eza te mpo mama misala eza te. Bapato baa na bapanne, mais mwa basete bapanne te, po mbongo ezocircule te, mbongo ezomonana te. Bato mosusu bazobenga, oke bosali devis yana, bapasi biso kokotisa devis ntango mosusu mpe deuxième mois yango. Devis kaka mpe ba 2 mois? 2 mois. Soki abenga, seke nano nazwi mbongo te, maître, bopatiente. Yango moni okuti garage boye, ezala mpe mosusu mpe garage okuta mpe plein. Mosusu osala marke nyonso, osalaka na babato, donc tosalaka marke. Na bato? Bato ya bato na mai? Tosalaka na babato. Ah bon? Tosala. Donc oza sans frontière? Nga naza sans frontière, bagrand car nyonso nga biso tosala. Kaka oza nzoto moke boye, mama minene na yo nde tosala yango. Minene oyo Nzambe atie kati nanga nde sikoyo yango moto eloba. Vraiment nayebisa. En tout cas, merci beaucoup. Mais bato botala yo de partout na Gemidor, totala makambo partout, Kinshasa, Luanda, Angola, Poto, bisika nyonso, tous les cinq continents Gemidor etalamaka. Olobeli bato baola nona mosika nini? Bon, eloko mingi ya koloba eza te. Bao baza na mposa bayeba mosala oyo to babulaka koyeba kosala technique, technique eza bien. Technique, olala nzala te, neti babiso tolala nzala te. Oyo aza na posa aza na bachéri ebele. Te, bachéri wana so oyeka badiscipline wana, aloba na TV te, kosana na bachéri to te, eza Nabi dans l'ensemble, nalobi yo. Biso nyonso, kasi nde na bambuma moko epesa mbuma nyonso. Batechnicien tobeko olobi wana na bachéri ebele, mais moto aza na discipline na ye, ndenge ase discipline na vie na ye. Donc biso toza na biso awa, toza na Yao Masosa na Simekisi, le Rocher Frappé. Donc biso toza, tozosala mosala ndenge elongo bani. Biso topesa dese. Biso soki tomoni ke panne na eza ya biso te, to soki eza ya biso te, luka bato mosusu. Très bien. Ozala lokoso moko te, tokanga o kaka te, tosala. Biso tokanga te. Biso tomoni ke eza ya biso te, totiki ma Kasavu Basosa na Simekisi, le Rocher Frappé. So oza na force, opusani deuxième avenue, okoti na Simekisi, le Rocher Frappé, omona eza église le Rocher, toza na nsima église. Donc soki oza na problème ya mutuka na yo, oza na donc nyonso, mutuka marke nyonso biso tosalaka. Vraiment. Biso toza na limite te o mutuka boye tosalaka. Biso tosalaka marke nyonso. Soki oye nango, en tout cas ozala déçu te. Numéro ya téléphone? Bon, numéro nanga eza 089 plus 643, non? Plus 243 89 86. 777 46 na suka numéro na ngai yango wana, maître Jansi. Maître Jansi, en tout cas merci mingi. Tozwi mpe mpele mosantu, ozwa ota mingi te, bilamba nti tokutana mbala suka te. Prochainement susu na koya wana, ntango na koya na ondima mpe ondima mpe mituka pene ezalazala awa. Aurélie en place na leki natikaka lipamboli. Vraiment merci beaucoup mpona ndenge oyambaki biso na Gemidor mobimba, y compagnie Aurélie Vanguna, RC Matin. En tout cas, les abonnés fidèles de Gemidor TV, là, vous comprenez, nous sommes arrivés à la fin de notre très belle émission. Mais bah, Aurélie Vanguna, c'est une découverte, mingi mingi, na côté pene électricien auto, boki ye ndenge auti oloba, ba difficulté bakutana na yango, na ba avantage, na ba désavantage. Yo moto ofandaka na ndako, osalaka eloko te, surtout mingi mingi na Kinshasa, luka osala eloko. Tala moninga aza jeune garçon, mais azwaka soin ya foyer na ye, azwaka soin na ye moko parce que asalaka. En tout cas, mikolo mingimingi bomesana na ba découverte oyo ebisala biso vraiment bien makasi. Merci mingi l'équipe mobimba ya Gemidor TV partout, Luanda, Poto, Angola, Kinshasa. Aurélie Vango, je vous salue. Pourquoi pas Héritier Matengo derrière les images, je te salue. Un grand merci à Mazo Mazo, six fois champion. Aye balobi tokolia mapa, tokolala na Bekatef. D'ici là, portez votre bien et bye bye. Oh, l'initiateur, c'était yo Nzinga, akanga masolo, la chaîne par excellence.